Bandeko makambu yanana ketchup na mwasi ya fere ezoko mambilinga mbilinga. Toti koyoka ba audio video kutu ya Saratola asali na Vasco Mabiala juste pona kosala tang mususu droit de réponse ya makambu zoleka na réseaux sociaux pona nana ketchup na vie oyo asala depuis kala banona seti kuna. Mais na kopesa na mbote na ba Christelle MM vient nga coach Biol Munabi boza ebele ba dadi ya kuza ba Joel Ndelo na niveau ya poto mbote ya trop arena ya Genève zoze la bino le 15 juin. Mais comme actualité ezo senga to loba toza obligé ya ko défendre toujours ba bonne valeur. Fali auti ko kende na Château Rouge pona ko créer base pona ko longola actualité à faire gola na nini na communauté et simbité et loko zo lekelanga Saratola mwasi oyo abiye la seule personne oyo abimisa busoto ya Fali na famille na ye eza Saratola. Saratola sa sali mwae nyoso akoma pembeni ya Fali. Bui asi akoma kina ye. Po batia ye na ba miniature deja. Me eloko zoka msanga asololi na Vasco Mabiala. Po na koyaku bebi sa image ya mwasi ya feri gola. Malerezima Vasco Mabiala sebo bandi koyoka badire na ye. Ezo simbate, ezo telemate, ba makamwe soza koloba. Soki bo bandiko tiango plase moko, ezo simbate. Mingi mingi za bilobela, mingi mingi za pla, ya ko destabilize feri. Na ebite soki yena feri bazaka na probleme nini, mi antuka, oyo na yoki na interview wana, na emission wana, ezaka ka ba base ya ko linga ko destabilize feri gola. E loko to yebi, oyo eko shanjete, makamuyo so Vasco azako loba ezo dependre na ye. Mutu atamokote amona ki yango. Mutu atamokote atikala kuyoka makambuana. Eza ye mutu azako mema yango. Me yanana ketchup. Yanana ketchup ende esika probleme munene eza. Afere yanana ketchup so ibutali bie. Eza na mutu atamokote oya bimisi. Eza makambu eza na réseaux sociaux. Makambu ya nana miziki wana, konseri wana. Eza makambu anona seti, eza laka na réseaux sociaux. Me makambu bozolo bapona sile, etikala jame kuzala na réseaux sociaux. Botikala pe koyoka yango, eza makambu bilobela, Saratola zolinga, alave image na ye deva nana ketchup. Nde problemi toza nango. Alingia sukola image. Mena nenge ya logiki ba image ekoki jame kubunga. Nyoso oyo Saratola loba, nyoso asala na vie ya Fali eza na réseaux sociaux. Nyoso asala pona ko détruire, pona ko bebisa image na ketchup eza na réseaux sociaux. Ata soki lelo na ketchup a ke wapi, ata place nyoso ko kende ke na vie. Biso eloko to yebi na vie nana ke aza mwasi ya boyi ya boye ba passé na ye ya mabe wana, tokotika la jamais ko bosa na parce que eza ba émission na réseaux sociaux. Onyoso bokoloba, ezaka kababiloko mungu babalobaka pesa elengi. Mena ndenge ya logiki. Nani oyo Chantal Bomolo, abimisa ke bango ba yebani na banana ketchup depuis kibobe. Sika mama bololo, Chantal Bololo, oya mama mukolo, ayebi nana ketchup depuis. E puis nana ketchup nanu mutu ya lukuta, sa kukoyoka na soni mama mukolo boye. Azako ya koloba kia zana 34, azako fete anniversaire ya 34. Mutu waza na mwana ya 23 waza. Eza la kate. Eza teke, eza ba Photoshop, eza video, eza na réseaux sociaux. Azako fete, une femme ki ment beaucoup. Ki ment, ki en train de mentir. Sika, awa, oyo nana ketchup asali, eza na réseaux sociaux. Bozo bimisa makambo ya mwasi ya feri eza na réseaux sociaux te azalaka na réseaux sociaux te aza mwasi ya ba Snapchat te lokola mwasi ya Fali aza mwasi ya kositukela vite mwasi ya Fali ndi aza kositukela eza ndire loko atikala ko akana te kozua bomoi akana te kozua vi akana te okoma na poto yango bomona ke loko muke snap parce que eza biloko aza kositukela me basi ya ba héritier basi ya ba ya ba musicien misusu pona bango ezelo komoko naturel
pona ko protéger foyer na bango, pona ko protéger image ya mobali na ya mibali na bango, ba s'écarta kana biloko ba réseaux sociaux parce que biloko mike mike wana yango muteza ko kota na vie na na, na ba réseaux sociaux za ko embrier za ko permettre batu ba lobe la vie et déstabiliser pe vie. Mutu lokola na na ke chap et ne comprend même pas que azana bana, bana ne ba koli déjà. Pona ye azakuna te, il faut ça la ba délire ba Snapchat. Mais en même temps, Snapchat wana eza ko bébé sa image na ye. Une femme ya mukolo boye, elle aza ko lobaza na 34 ans. Pendant que mwana na ye mukwaza na 23 ans. Mwasi ya a ya Trump o soit disant mwasi ya fali. Aza ko s'exposer. Ye mwasi ya kendeke na ba mataka ba podium kaka ye. Na basi nyoso to yebi. Mwasi ni tomona azo kende na ba konsera mataka ba podium kaka ye. Na mwasi nini oyo batu aza ko manke ye respect kaka ye. Pourquoi? Parce que elle s'expose trop na réseaux sociaux. Aza exposition. Mobali na ye mutu aza ko permettre ye parce que un homme qui est vraiment dur l'homme self ndenge fala lo bagi aza aza monsieur aza soki bantu. Mwa aza papa bantu aza ko apesa ka conseil asoka lobino ezano mais aza bantu po na bana na zoko ka kozala bantu pa mwasi na ye mwasi makambo aza ko sala fali yo so mona mwasi nini ya ba mizisi aza ko se comporter na mwasi na yo yo so mona mwasi nini baza ko manke ye respect lokola mwasi na yo c'est parce que elle ne se comporte pas bien elle ne se respecte pas parce que respect ça s'impose si tu t'imposes attaque une femme sérieuse soki lelo abungi na réseaux sociaux pendant 6 mois na mtu akolobela ye mtu te mais comme elle veut paraître pour moi mwasi lokola mwasi ya Werason de la forêt maman Sylvie Mapata une femme qui se respecte tellement bien une femme quand elle laisse les réseaux sociaux elle avec son mari soit azana na bilanga na ye soit azana kolamba oko kende kokori kokolo babiloka négatif et pas maman wana ndenge oko bandana ndenge nini c'est une femme qui est toujours avec ses enfants c'est une femme qui est toujours aux côtés de son mari soki azaye moko azana bilanga elle est toujours occupée na makam moko positif mais nana ketchup ba makeup ba Snapchat il faut la que ça mabele ye mabele ngo pe ya malonga ezate ta epe ya malonga ezate beauté pe ya malonga ezate. Mais au commune, quand il y a un toison qui s'impose. Il y a un bazar qui manque de respect. Ce n'est pas parce que le bazar qui manque de respect. Il y a une façon qui est bizarre qui a zone en andaku. Aza moisi andaku. Ce qui a commis un vila 16, il faut s'attendre à ma cambo. Ou ils ont les canaux réseaux sociaux. Il ne faut pas koloba. Eza makamu vie privée, eza vie privée te soki o etale vie na réseaux sociaux batu bakolobela yango. Bola kisanga combien de influenceurs bazar ko bimisa basi na réseaux sociaux. Parce que baby que soki o exposé na réseaux sociaux a kozala sujet à critique. Moi si nyoso o exposé na réseaux sociaux aza sujet à critique. Pourquoi batu bazar ko critiquer nani Cindy Lequer? Pourquoi batu bazar ko critiquer Baré Bochuru? Parce que bazar ba femme ba influenceuse ba ko critiquer ba modèle bien ou dans les mauvais et ça normal ba si ba ndima ki vie artistique, vie publique ba kozala ka toujours critiquer. A plus forte raison. Bino batu bazar ko pekisa. Oh ba nana ke cha ba ko critiquer, ba ko critiquer parce que yé a même à l'écart déjà na réseaux sociaux. A mis ça là, a mis comme ça personne publique donc faut ba lobela yé. Soki correction za ba ko sala yango. Bolinga bolinga te ba ko lobela yé. Bo mata bo kita ba ko lobela yé. Fali pe na ba échec na ya kilelo ndenge aza ko échouer na makambo nyoso malgré ba échec na ya azolinga komila kisa botokolobela ye le seul musicien o azangi charisme mutu nyoso ebi ke za fali musicien o so kala ti elambe simbakati mutu ebi ke za fali un seul garçon mobimba zanga ba poale na tolo fali un garçon donc tala kaka mobali mobali za ka pelengi soki azana ba poale moi sans ko simba na ba poale mais fali et donc mwana ya 15 ans mwana ya 15 ans mais elle a la kisi tolo oza obligé ko lobela parce que aza personne publique ori ko critiquer ango parce que a lata ki bongo atiango a publier ango na réseaux sociaux donc za photo mo peko critiquer. Pourquoi bino bokolinga te mutu a critiquer ou critiquer ka musique bino nde boko pesa mutu nini ya kolomba nini ya ko critiquer nini ya ko sale l'analyse ou faire l'analyse sur ce qui se voit sur les réseaux sociaux moi si na ayena buzo ba to kolobela
Fali ami a s'exposer bêtement toko lobela. Eza la fere, eza la héritier, eza moutunyo sa ko s'exposer dans les réseaux sociaux. Toko lobela e, encore bango baza ba personne publique, ba personnage pena ou ba influenceur. So ki li gambo eza toko lobela. Genève Arena, eza wana. Genève Arena, eko sala makambu nango. Genève Arena, ya fere gola. Ba biye e komi ya ko konte. Ba biye e komi ya ko tanga. Oyo azan nanu, na, azan na posa o kene na konser. So ki nanu azwi biye te bo kene ko zwa ba biye. Tangu eza ya ko konte. Bande ko nanga ona loba kite. Nazo loba, nazo pe sabino ba, ba, ba etik. Nazo pe sabino ba sekre. Encore to zo zala na ete. Ba tango yo muta ko lata pena o lati non nengo lingi. O ko lata non mwa koupe. O lati nengo lingi ke ko sepela. Eza miziki. Miziki pe n'importe ki te. Miziki ya fere gola. Miziki ya kalite. Eza ba miziki ya lelo nan lobite. Eza miziki ya ba vite fete. Eza miziki yo eye. So ki fere abete ezo tika la. Preve kana ko pesa bino moko regarde mwa. E tika la. E tika li. Ata so ki fere abi ok. Na longoli regarde mwa. Ba homme acoustique na efa so yembela yango etikali ekoma nango ba chef d'œuvre o gil mazolo bate soki o s'abonner te ozandoki soki o commenter te c'est que on dit donc so ozana likambo koloba commenter na yo na pesi bino tu ba mbote ba oyo boza wana pona ko soutenir chaîne oyo bino ba tubo sepela kana ba émission nanga tozokuta na kala mingi te na kati émission mususu a plus.